Mutu azana chariot, mutu mususina makolo. Mutu azana chariot, muniga na makolo. Me oyo azana makolo. Parce que eloko moko ekite liye. Tango ye abangi bangu nasima. Mutu a chariot asi akenda. Abandi bangu. A dépassé mutu. Oyo akenda liboso pe na chariot akomaki lo sabo na ngai na motema na ngai pona yo ngonga nyonso sio raté na tomi 16 yamba accélération surnaturelle yamba accélération surnaturelle yamba vitesse surnaturelle. On ne blague pas. Sauf que vous dites que vous avez une église. Et comme vous avez dit, vous avez un limo, un limo, un soto, et ça là. Mais vous avez joué dans ma camoufle, vous avez déconcentré. Vous avez déconcentré la destinée. Vous avez déconcentré la destinée. Na avez combo na Yesu. Et ça, c'est le bon côté, la vie, la misère. Et bien, il y a un témoignage, une visitation surnaturelle. Il y a un bête qui est au tolo. Attends, il y a un bête qui est au batiki. Ce qui est au tolo, il y a un bête qui est au tolo. Il y a un bête qui est au tolo. Il y a une accélération divine. Il y a une accélération divine. Na komba na Yesu. Parce que yoka tika maboko kanga makolo. Est-ce que mutuwa na kokimu oké ne nil pas et belé spirituellement pour na kokanga yo physiquement naturellement parce que ma kangi makolo na nani a la dit délivrance awa obi tika makolo na ngai makolo na ye za ya ngai oh makolo na ye komi ya yo alobi eh na zui makolo na ye na komi si ya ngai parce que makolo na ye eza na bolani. Yoka, ma kolonyo soba kanga, na zelaya epakola mioyo, na libere yo na butu ya lelo. Amen. Alleluia. Professeur nanga ya tennis, na kubosa na ete tiye so akoya. Yende ala kisina ya tennis. Na beta katango papa. À l'époque, à Zana Bomoy, ils ont dit toujours ramasser balle. N'a pas dit tennis, n'a raquette à Tatananga, Oya Botinga. Mais tant qu'on a hier en Congo, à Zoli si même moi à tennis. Aïe, c'est un aïe, ce qui n'a pas pour ça. Qu'on ait des bosso, ils ont combattu. Ce qui n'a pas mené et tient. Qu'on ait des bosso, ils ont combattu la vie au Kossi. Oyo, à Kokom. Alléluia. Mais c'est vrai. Parce que as a prof, a yemitini ya kozwayo. Ya walobi kokende liboso eza kokomate. Yoka, mutu ake liboso na yo elobite ke akokoma avant yo. Est-ce que yangote totangi sikoyo? Est-ce que Akab akomi avant Eli? Mais Akab azalaki na chariot, Eli azalaki na makolo. Mais tango Akab asi akenda na chariot s'il vous plaît. Mutu azana makolo son chariot. Aye na sima a dépassé a komaki na sambeli 2016 ezala mbula ya vitesse naturelle na vie na yo bisika aussi au zui retard lambe nanga apesa yo vitesse naturelle soto di migaga amen ya zoto munene. Alléluia. Et
Amen. Alléluia. Est-ce que Moutumoko Azo Yoka? Est-ce que Moutumoko Azo Yoka? Attendez, na YouTube. Papa Nanga Azo Tonga, église, il y a 100 000 places climatisées. 100 000 places assises. Alors, vous avez 54 000. 100 000 places. Alléluia. Yoka. Oko sala makambo munene na bino. Oko sala makambo muke mukete. Nalobi oko sala makambo muke mukete. Oza awa oko sala makambo munene. Amen. So, il y a ce qu'on appelle vitesse naturelle. Amen. Eko pesa yo force yako kene ko dépasser ba oyo basi ba lekio o komi pe avant bango 2016 ezala pona bino baso awa mbula ya vitesse surnaturelle yamba parole wana au nom de Jésus nyonso ya yo ezo mbuluma na kotisi vitesse naturelle au nom de Jésus. Na lobi na kotisi vitesse naturelle au nom de Jésus. Yoka oko dépasser ba ennemi na yo. Na lobi oko dépasser ba ennemi na yo. Bambula yonso oyo osi o gaspiaki na 2016 oso rattrapé yango. Soki o dimi loba me ya nzoto munene ndeko. Na kombo na Yesu. Yango na butu ya lelo tozo sambe. Kisambe. 2016. Na kotika na simate. Soki oza wana olingi kotika na simate. Ganga makasi na kotika na simate. Na lobi na yoki mungomu na yobi ente. Eske olingi otika na sima. Ganga makasi lobali susu na kotika la sima te. Alleluia. Alleluia. Le hot lieu zambia destiné pour na yo na 2016 oko mata na yo oko koma na tuna na kombo na Yesu. Yango to ye semen oyo mobimba ko décrété des choses. La Bible dit vous décrétez une chose et ça sera comment réalisé. Ya yo e koko ya na sete e koko kisama na vie na yo au nom de Jésus de Nazareth. Nazo yo kana esprit na ngai kaka sikoro demi na zoro il y a Mutu moko awa na malad enkiorapo ezo banki samoki limo biba VIH lelo eza mukolo na yo ya lobiko. Oh, soki otimi ango kanga ame ya zoto munene pona muninga ato za yo te kanga ame munene pona muninga beta kashe oko kende kosala kontro bako retuve ke oza negatif na son loba na seya ipako lame oko kende kosala kontro bako mona ke oza negatif. Soki on dimi ganga amen ya zoto mnene. Eza mkolo ya onction du pied ne makambo yo ye na yebite pona ni. Zamba sala ka makambo na edenge. Alleluia. Alleluia. Na lingi otele ma place ozali ebandi. Loba ebandi. Ke na 2016 oyo na yambi makasi pona vitesse surnaturelle na makambo nyonso na salaka yoka okokotisa dossier quelque part avec vitesse réponse ye. Oh soki on dimi loba amen ya zoto munene okotisi pona visa avec vitesse réponse ye.
au conseil pour la moussala avec vitesse réponse et au pète au conseil pour la bape sa yo ni ni ya dot avec vitesse réponse et tombola mugongo na tombola maboko na o yambangu ya pona 2016 accélération vitesse surnaturelle denge kiteli eli yamba yango bandako sambela bandako décrété yango que 2016 na yambi baptême yankuya ya vitesse sous naturel tombola mugongo na yo bandako sambela bandako sambela ezala na musala na yo ezala na bafe na yo ezala kote kana marché yamba vitesse sous naturel accélération sous naturel yes. Yes, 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 yes. Yeko sobodo boko yege dege tomula mkongo na yondeko. Tombo la mugongo na yo ndeko. Ezangonga na yo. Yes, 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 yes. Sokopoko shande waroskali ya mahuza uza paya neke dege dege yes yamba vitesse surnaturel eroboko sonto pori ala maya yeka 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 maka yokotobo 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 Iroboko soto boko shida bayate. Ande keria bayate gedege. Au nom de Jésus. Alléluia. Écoute-moi. Nalobakago. Soki animi na yo. Akoki ko boma yote. Kuelimine yote. Achaka nini? Reta. Ibiki soki na retarde mutoyo. C'est déjà fini. Parce que nalobakango destiné ya mutu. Eza quantifié avec nini? Le temps. Et loko ezo leksa er na yo. Eza ennemi ya destiné na yo. Yango uzana besoin hein? Vitesse surnaturelle pour rattraper. Merci. Alléluia. A Kabazarwa, Zamkos. Chariot et Zawana, en bon état. Parce que vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. D'ailleurs, ceux qui ont des mécaniciens, ceux qui ont des parce que vous avez un peu il faut assurer que tout est bien. Maintenant, Akeili bosona chariot me muninga zo yana makolo ale kipe muninga bandi na sima yasi akei me muninga na makolo po eloko moko ekiteli loba eloko moko loba na butu ale lo ekitelanga voilà eloko moko ekiteli ok na tunio bakima kana mutu bakima kana maboko bakima ka wapi na butu ya lelo na nzela ya epakola mioyo yamba vitesse naturelle yam omoni epakola mioyo eza point de contact dege oso yoka mena omoni chotele mi boy eloko nini epesio stabilité na sambeli 2016 yamba stabilité
Nalobi yamba stabilité. Biska baninga baza instable. Yo yamba. Yako moni, ok. To ebi histoire na yoki ango bisezo tuzaba kinwas. To linginga iti na kubi kinwas. Naza mwana Congo. Alleluia. Naza mwana wapi? Toyoki masolo. Eh? Bayo si misiye moko akende. Ayana mabele. Empreinte ya mutu na mabele. C'est ça, non? Mais aza malin. Ake ko za empreinte ya. Ya ganga. Eh, nganga o ya tindie. Ye moko azi empreinte ya makolo. Ya makolo na ye. Na mabele. So il bazui en prêtre na yo. Pliska o nyati, bazui yote. Tango muta betika agoye. Zoka. Ami betiye moko. Oh, alléluia. Alléluia. Voilà. Poye bake makolo ya mutu. Ezapo. Est-ce que muzi wana akamati makolo ya nganga wana azui yango? No. Azuide bisika nyati. Dengi moko dengyo zo miwendre makolo na yo. Spirituellement, ezo affecte yo. Na espace spirituel. Eloko ezo pesa yo retard. Eko za nini? Detui. Na ligyo sambela. Eloko yo se pesa kangai retard na makamunangai. E lakela mi mabena butu alelo. Pelisa moto ndeko. Pelisa moto. Pelisa, pelisa, pelisa. Yes, Elisa moto. Detruit el loco yoso. E pesa kayo reta. Na yoso salaka. Eza la musala. Eza la bafe. Eza la koteka. Baninga baso kende me yosima. Et ça la détruit. Et ça la détruit. Na vie na yo. Oko kote na 2016 na ngote. Yes. E kapaya. E kapaya. E kapaya. Paya, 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 paya. Me koto boko ye kedege. Yes, Lord. E kayuta baya tege. Erokotoboko yekedege paranegedege yekedege paranegedege pora katabaya tagabaya. Yes, esubaraga ke yekedege elakela mima be na butu alelo molimo ya retardement elakela mima be ikapaya toboshia ikapaya toboshia esoko. Et socorro! Paranekede! Paranekede! Yes! Et loua kaya taka payatege! Che doua ma yekede! Che doua ma yekede! Che doua ma yekede! O socopo! O socopo! Yes! Et kaya taka ba! Et loco yoso! Et pesa kanga reta! Et ça détruit. Et la gueule à Mimabé. Et Kayato Boko Chande. Yes. Yes, Soko Paye Kandia Bayate. Bayate, Bayate. Au nom de Jésus. Soki moi na botami. Est-ce que parents yon sont assez pelaka? Baza a nini? Souci. Non. Zamba yon psy nana yon batu bele na molimo. Ba vandise bango nete bana. Oyo azo tambolate. Tango na zo sambe la pena moni. E bele ba vandi. Mukolo zawan. Me na molimo.
ovandi otambola kate yango makamu na yope na physique ezo tambola te na butu ya lelo na symboli maboko na ngai et na prophétiser un esprit lève-toi et marche. Amen. Wana ezamu keto. Lève-toi et marche. Lève-toi et marche. Lève-toi et marche. Vitesse Eli azu eza vitesse normal. Non a tuni. Vitesse ya Eli. Pour na kol dépasser à cap. Est-ce la vitesse normale? Hein, papa? Asa mukolo. Voilà. Mukolo lisusu. Mukolo akima. Na vitesse yadengwa na makolo. Lobangu ya mususu ekoti. Na butu alelo yambangu ya wana. Na lobi yambangu ya wana. Na lobi yambangu ya wana. Maman, moko azali wana yote soki azali. Maman voisin nanga na bandal. Bandal Inga, Inga Suka. À l'époque, Muinda ezalaka bougie. Inga Suka. À l'époque, Muinda ezalaka nini? Bougie. Azaki voisin nanga. Akoko yebisa yo. Butu, soki minu ebeti na lamuki, neti mutu batubi tonga. E bandi nazo kanga bangu ya nyoso. Oyo elobi na kokende libosote. Alléluia. Naba staff obligé. Naba José Makumbi. To bandi. Atabazo nimba nazo tala bangote. Nazo sala makambo na ngai. Soki mama wana moni lelo. Au kanga na ngai deputa ngwana na kotika yote. Me eka lelo. Aza wana ko beta témoignage. Eka lelo. Musika. Okubana ko beta histoire te. Na yoki amen na yo bien te. Bakobeta histoire na yo. Na kombo na Yesu Masia. Mondengi tozo sala boy. Tozo koma histoire. Tozo sala histoire. Ngonga moko ekoya olobi ame to vanda kansam na koral. Oye bakansam na koral. Meye wana sali nini? Kaka boye bako beta histoire na yo 2016 yo. Ozo kende musika. Zambe nangazo tombo la yo musika. Na kombo na Yesu. Na lingyo sambe la. Poza la stab. Oza la besoin eh? Makolo. Avion epungwa kae kenda kana vitesse ya somo ya dangereux. Mais sans ma colombe, avion, qu'elle est athée. Pour amata, azala besoin, ma colombe. Pour qui tape, azala besoin, ma colombe. Sol, sinon, liwa. Na yon sambe la pour la stabilité. Que na 2016, na zui stabilité. Na makambo nangai. Est-ce que vous avez kangai? Est-ce que vous avez kangai? Kokima, c'est pas suffisant. Mais tant que bandiko pungwa, vous avez besoin de nini? Avion, matre ke akimi amati, ce qui a commis un niveau moko, a commis nini? Star. Na sambeli 2016, na makambo na yo nyoso, o vivre stabilité. Ganga ame ya zoto munene. Bandako décrété stabilité na vie na yo. Pelisamoto. Pelisamoto. Stabilité financière. Stabilité matérielle. Stabilité spirituelle. Stabilité dans tout aspect. Pelisamoto. Yes. Yes. Ande keremoko sopaya. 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 Yes.
E paro sopayana mahekede. Yekede. Ayakata kataka. Ayata kataka kataka bayate gede. Kopa kataka baye. Kota kataka kataka ye. Yes. Esomo. Ayekedege. Ayekedege para nekedege. Esoko boka ya ayekede. Ma stabilité au nom de Jésus et topoko son topoko shakatabaya. Décrétez stabilité, décrétez encore la vie na yo que cette fois-ci mouloyo na zo vivre stabilité en tout aspect, dans tout aspect. Assez instabilité saboti na vie na kai na zo vivre stabilité. Yes. Poco, et la paille à tegue. Yes, au nom de Jésus, la lobby moyen. Mon limo yos ya instabilité et a maudit la vie. Et le coyo se tient kakayo instable et a la financièrement et a maudit et a la matériellement et a maudit et a la spirituellement et a maudit. Yamba force ya stabilité, yamba golou ya stabilité. Fils de prophète. Papa osa ko félicité. Nakosi azako yoka. Azika osa ko fé. Alobi mi okomata na chair. Malgré ba distraction, okomata na chair, obandi makambo na yo, osali makambo na yo, osilisi et loko moko te zo rambralé yo, osa makasi. Bitango mususu biso toza déjà perturbé, déstabilisé, mais yo osa stable. Ese nga ngolu. Et c'est gagné ni aux autres ya mutu azo morkeyo na misu na yo boy azo morkeyo azo finga yo azo chola yo et c'est gaka ngolu mususu yoka yamba ngolu ya stabilité molimo yoso ya instabilité et laquelle me ma bena vina yo. Alléluia, alléluia. Osana bosenga eloko yo poza la star. Osana besoin eloko yo osala nini star. Na 2016 na modir molimo ya instabilité. Spirituellement et laquelle a mis ma bena vina yo. Financièrement et laquelle a mis ma be. Matériellement et laquelle a mis ma be. Et le quoi ça la kake ozala ka stable te ngonga moko yeye nga musulu kiti ngoma ko yeye ngo non ce n'est pas la volonté de Dieu. Ouais bitumba ekoya mu pepe makase ekoya contre avion et ko kiko ningisa me a comme stable et le quoi chaka yo instable na modire ngona butuelelo et ça modine butuelelo. Yanga eloko moko bo o eloko moko ikota yo quoi que ce soit ozokende osta stabiliser
surtout na niveau ya finance na bino. Na sambeli na kombo na Yesu. Na sakoli au nom de Jésus. Mokozi ya bamili moyoso. Na lakeli mabe esprit ya instabilisé. Financièrement mon limo ya instabilité. Et ça maudit. Na kombo na Yesu. Alléluia. Alléluia. Et le côté rendre yo instable. Surtout financièrement. Ce qui basi basui finance na yo, basui quelque part na vie na yo. Moi seul la makambo ebele exact. Alléluia. Oza ao. Finance yo se singeli yo se pelanango ao. Oyo ezo kende na monde mosusu. Et la kela me ma paix. Na décrété restauration ya ba bien na yo yoso. Au nom de Jésus. Alléluia. Tino ba kangola me na Egypte. Yoso ba na Israël bazo sala na Egypte e kenaka. Ba komi esclave. Mais tango ba kangola me et zongeli bango. Alors, je vais vous favoriser devant ce peuple égyptien. Alléluia. Boutou makoba kabo, makambo est changé. Baton ya finance na yo ezo changé. Na kombo na Yesu. Tanga 2 Samuel chapitre 22. Alléluia. 2 Samuel 22. Est-ce que mutumoko azo pambola? Oh yes. 2 Samuel chapitre 22. Amen. Voilà. Tanga pour nanga verset 34. 2 Samuel chapitre 22. Oui. Verset 34, oui. Version Darby. Yoka. Il rend mes pieds pareils à ceux de biche et me fait tenir debout sur les lieux élevés. Na 2016 au côté les madame les lieux élevés. Amen. Oh, amen na yeza muketro. Amen. Na lobina 2016 au côté les madame les lieux s'élevaient. Amen. Au côté les manasete na kombo na Yesu. Amen. Ici version minanga lobi, il rend mes pieds semblables à ceux de péché et il me placé sur mes lieux s'élevaient. Mes lieux élevés. Mes lieux. À moi. À moi. Papa, Ozana Yayo. Amen. Muninga na yo, Azaya Yaye. 2016, Oyo, Ozo Matana, place na yo, les lieux élevés. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Est-ce que je comprends? Est-ce que je comprends? Amen. Na lingo sambela. Que 2016. Ma place élevée là, mon place là, na mati, na kotika la na sete. Est-ce que mon kwazo yoka? Ma na lingi otelema, ba bunda kate ya, osi omoni soda akena, avandi, okoko vanda tangu tozo tanga liloba, soki komi tangu ya priye, telema ndeko. Ata na ndaku na yo, vanda kakosambila ya solo peza, ata nga yo na tambo laka. Parce que satana akoko sayo pongi. Ok, mais est-ce que Okoko y en a pongi à côté de moi? So na lingio telema soda avant de kate kobunda soda aza debu. Okoko batio yo bas yoki kilo so ki tozo tanga Bible mais dès que tu l'obi prier telema est-ce que yoki eza mibeko. Voilà. So na lingio sambela que 2016 na mati na place na ngai elevé. Yoka okotika la na sete tango baninga bazomata. Amen. Na yoki amen na yo bien été. Amen. Na yoki amen na yo bien été. Amen. Omoni po avion mataka na lieu élevé. Même po na komata na escalier ya avion. Eza élevé. Alléluia. Poye moko mataka na lieu élevé. Po matape na ascenseur okota na kati. Eza lieu élevé. Na lobi 2016.
Ozo matana balio eleve yayo. Amen. So ki on dimi ango banda ko décrété yango. Tungola kuloko na yo. Banda ko décrété. Nazo matana balio eleve. Le lieu eleve. Financièrement. Matériellement. Décrété yango. L'Éternel me donne le pied en rang. L'Éternel a fermé mes pieds. L'Éternel a fermé mes pieds comme ceux de biches. L'Éternel a fermé mes pieds comme ceux de biches. 2016, l'Éternel a fermé mes pieds. L'Éternel rend-moi la stabilité. L'Éternel me donne la stabilité. 2016, l'Éternel m'emmène dans des lieux élevés. L'Éternel m'emmène dans des lieux élevés. En 2016, j'accède aux lieux élevés. Financièrement, matériellement, spirituellement, relationnellement, j'accède aux lieux élevés. Et babo, shiramane, j'accède aux lieux élevés. Je reçois la stabilité. Comme une biche, je reçois la stabilité. Je reçois la stabilité. De pieds durs, l'Éternel a fermé mes pieds. L'Éternel a fermé mes finances. L'Éternel a fermé ma vie, ma spiritualité. L'Éternel a fermé mes biens. L'Éternel m'a fermé. Il m'emmène dans des lieux élevés. Dans les lieux élevés. Au nom de Jésus. Amen. Même chapitre, 2 Samuel chapitre 22. Vanda mouke. Mbona batuba linga ko vanda mingi. Linga wana nazaya ko telem. E nazamu kolona yo makasi. Ebele ya wana zamu kolona bango. Kaba tatu zieto ndeba zaba yaya. Naba tatu papa mbakire. Naba kelke. Bazaba yaya. Naba tatu baudwen. Mais bazaba grand frère nangai mena leki ebele awa mena zaya ka kutelema tu comprends batatu zetu bakoko vanda po ozo asimi butu nai. OK, tanga pona ngizo verse 37. Amen. 2 Samuel chapitre 22, nani azo pambola manabutu alelo na sambeli pona yo 2016 ozo matana lio 11 na kombo na Yesu. Alléluia. Amen. Ezalaka pénible. Ezalaka motema passe. Tango monike baninga bakeyi. Mais yo otikali. Est-ce que nazoloba? Alléluia. Amen. Ezalaka nini? Mais le Dieu de miséricorde est encore vivant. Amen. Marathon où tu consignes sango na action de grâce. Mateya, Mateina, un compte de guérison. De il faut Mateya, mukoloyation de grâce na suka. Na panzi, on banane basala qui na un compte de guérison de l'eau. C'était somme. Alléluia. Parce que il faut aussi disananini action de grâce. Tokumisai. Nous avons un Dieu de miséricorde. Tu peux attraper Bamboula Oyo Operdaki. Zambesa a dégagé ça la Kamakamunai. Na obosa a témoigné à Jatao et Naba Olobango tout le temps. Abimina Kinshasa presque Maboko Pamba. Table Nangai. Oyozo mona na bureau nangai. Eza table moko ki toko très cher. Nyoso akabeli ngai te na somba po azalaki na besoin. Na somba table, na somba coffre, na somba BMW série 5. So nazalaki ineti sauver moko na vie na ye. Yo kama kama na zoloba. Abimi presque. Parce que mon pépé a mokili et béti contre lui. Il fallait akende. Un jour, tu as mis à Wan, tu as dit que tu as dit bon de langar, mais papa. Mais bon, tu as dit que tu as dit que tu as dit église. Tu as dit que tu as dit que tu as dit que bien aimé, mutu abimi awa zéro.
Mais quelques années, vie n'a rien changé. A te quitter qui presque yon soit en ango. Parce que ma kaboye yin de li. Faisait qu'il n'a pas encore quelques temps, moi aussi n'a pas besoin de témoigner. Balamoko makambo est changé. Alléluia. Les lots, selon yé, nous avons témoin congolais, Bazala, Kangan Kouloana. Azo coûte ça 20 millions de dollars par mois. Aïe, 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 aïe. Bananga, baké, congé, pané. Y'a moi, ça, il y a compté 17 voitures. 20. Et ça, 20. 20 voitures. Neti. A tout n'y a, est-ce qu'il y a des kaka moutou kanalobi? Té. Ce qui a moni moutou ka lingi, a somba ka mi balé, mi balé. Parce que Azana est Azana n'a pas comment quoi. Awana kisasa Azana mususu so, na lumbashi. So, ce qui a lingi, ce qui a moni Rolls Royce, a osomba mi balé. A moni Range, a osomba. A somba ka yonso mi balé, mi balé. Selon Ayebzingay. Ba compter 20 voitures. Azana yonso lelo. Avion Azana go. Bateau Azana go. Mais, Tokyo, nani asia koti na biro na ngai. Au moni table wana, ezaya ye. Na sombi. Parce que azo luka nyoso mutu akosungaye na sombi ta na sombi bakiti na sombi coffre fort na sombi na mutuka mais mutu wana lelo tala denge vina ye kaka boye zambe na nga azo matsayo na lio eleve na yo yango wana kokufa na susite a cause ya position na yo sikoyo nanu esilite mutu boka ganga nanu esilite. L'obane nous est silité. Alléluia. Amen. Zaki na Nigeria dernièrement aussi. Na tata wanade. Ayoki ke na Zalabi. Yaka toki ne Abuja. Abuja eza musika. Eza capital. Tuzana Lagos. Yaka. Tokoti na piste. Ya batuyon sote piste privée. Na jet privée. Oh. Alléluia. Tata wana matina Rolls Royce pour la première fois na vie na yi. Mais ngai na sina matina ngukala. Eh, hier mati pour la première fois zo sepela. Ngai na sali 40 ans anniversaire na Rolls Royce. Mundele ne azo tamu sanga. Na poto. Alléluia. So, to mati tokei na tali na vandi na bizambe ya koko changer vie ya mtu. Oyoki na bonde lui hein, ko swani sa mtu aza pembeni na yote. Kwa ata bozo yoka na nisuste ko chola yete. Ko meprize yete. Parce que lelo yebi lobi oyebite. Lo sambo nanga selon verset 37 oyo. Zambe azo elaji makolo na yo. Azo elaji espace na yo. Amen. Na 2016 na kombo na Yesu. Tanga po nanga na lingala. Tanga verset 37. Verset 37. Oui. Seigneur, grâce à toi, j'avance plus vite. Mes jambes ne fléchissent pas. Alléluia. Amen. Alors, mais grâce à toi, j'avance comment? Plus vite. Mes jambes ne fléchissent pas. C'est-à-dire, grâce à toi, nazo avance comment? Plus vite. Yoka, na 2016, ozo avance plus vite au nom de Jésus. Tanga basio mususu basse 37. Lingala. Oui. Nalisali sinayo nakima kambangu koleka. Hey. Pena beta kama bakute. Oko kima bangu koleka. Amen. E oko beta maba libakute. Amen. Nalobi oko beta libakute. Amen. Sokyo ndimi ganga amen ya nzoto munene. Amen. Tombola mugongo na yo bandako dekreti yango. Ngai Dayo Samuel, Ngai Joel, Ngai Lisasi, Nako Kima Bangu, Nako Beta Libakute, 2016, Namakambo Nanganyoso, Bangu Bangu, Nako Beta Libakute, Bandako Dekrete Angona Vina Yo. Yes. Eka Porogo Toboko Shandeye, Eka Ragata Gayate Gede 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 Gede.
Yes. Esusa. Esusa. Esusa mata kayekede. Esusa mata. Egalabayando sondobo. Sondobo. Yes, au nom de Jésus. Tolito kota na service. Telema. Maintenant, vous avez le droit de vous vendre à l'Isus. Alléluia. Acte des apôtres, chapitre 3. Acte des apôtres. Ndeko, vous avez le responde. Tala, prophète renommé. Ayebisi Ezekias. Tu vas mourir. Ce qui a lobby est le koira takate. Ezekias fait pas pour ayebi principe ya zambé. A zongé les zambé, ya lobby zambé. Nase ya mabele, est-ce que bakoumi sakayo? Tina nini, moutou a koufi, a koko salé yu le koute. A bin na yoki maga mou prophète a lobby, mengayi, nazo réclamé. A tali miu, a baniko tala miu, a zo sulana zambé. Zambé a lobby ok, o lobby malam. Na bakisa liyo, 15 ans. Moutou a changé. Yoka. Ozana responsabilité. Ko changé. Makambona yo. Atan mokili bazo souhaite yo mabe. Bazo souhaite yo échec. Bazo souhaite yo yoso. Mais soki o telemi likolo ya principe ya zambé. Bako yoka soni banko yoso. Amen. Acte des apôtres chapitre 3. Acte chapitre 3. Na sambelia. Zamenanga a enlargi, a élargi ma colonne. Amen. Apesa yo vitesse surnaturelle. Et nakati a yoso okobeta libakute. Amen. Au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Tanga acte chapitre 3. Acte chapitre 3, oui. Verset 1er. Mm. Et Pierre et Jean montaient ensemble au temple. Na temple. Voilà. À l'heure de la prière. Tozo Sambela. Et toutes ces choses sont écrites pour nous servir en tant que quoi? Exemple. Mettez-la sur ma boko nanu. Mettez-la sur ma boko makasi. Ok, et, continuez papa. Et Pierre et Jean montaient ensemble au temple à l'heure de la prière, qui est la 9e. Et emportaient un homme qui était boiteux dès le ventre de sa mère. 2. Lesquels... Bayena moutouaza boiteux.
Depuis le mungu ya mama na yoka ata destiné na yo esa boite na butua lelo na telemi atanke oracle ya zambe paro zambe atindi pa ngai na yepse na butua ya ngwan alobi ngonga ya sabise ebani alobi yepse bango je n'ai ni l'action ni or mais ce que j'ai au nom de Jésus ma koloyo so basiba boite ango na molimo oyo eso sala ke destiné na yo eza boite na physique makolo yoso na zela ya service oyo eyamba makasi na butu ya lelo na lobi yamba makasi yamba makasi yamba makasi te ata obotami na yango na butu ya lelo yamba nini makasi Alobi yambani ni makasi azalaki boite depuis li bumbu ya mama na ye mais un jour akutani na basakole etali bango bango batali alobi je n'ai ni l'action j'ai mais ce que j'ai c'est que j'ai au nom de Zambe Yaba milimo nyos. Yes. Zambe munene munene. Lève-toi et marche. Temple wana babengi ango temple la belle. Batu yoso bazo kota. Mais depuis abotama parce que makolo ezate atele avanda. Bavante sakaye kaka libanda. Yoka bisika baningo.